tocha makanisi na biso esika moko pamba te solo agglomération tozali yango eza ya esika ya ndenge mosusu kasi tango oyo likambo tolingi tosala nde yango ezali na sainteté koleka yango wana tozalaki na kati na kolia na komela na kobongama nyonso toza na kati na esika kasi nde likanisi na biso sikoyo ekota na kati na likambo ndenge tolobi yango wana ndenge ezali bomesano papa lobi apesa biso nzembo bongo soki mama akomi wakokoma nde akofungolola biso libondo Zambe po ete tokoka kotanga ndenge yango ezali bomesano na biso tokotanga na mukanda ya psomu nzembo ya bayuda totangi nzembo ya bayuda psomu 50 tokotanga tokobana na verset 7 bongo tokende kosukisa ti na suka ya mukanda totangi na kombo tata mwana pe molimo santo bino bato na ngai boyoka mpe na koloba yo Isalaele na koyebisa yo ngai najali nzambe na yo najali kopamela yo mpona makabo na yo te mbeka na yo na kotuba ezali liboso na ngai tango nyonso nde na kokamata ngombe mobali na ndako na yo te to ntaba mobali kati na lopango na yo te mpo ete nyama yonso na zamba izali na ngai mpe bibwele likolo na ngomba nkoto na nkoto ngai nayebi ndeke yonso na likolo mpe banyama yonso bakotambolaka na bilanga bajali ya ngai soki ngai nayoki nzala nde nakoloba na yo te nzambi mokili ezali na ngai mpe biloko yonso bizali kotondisa yango ngai nakolingaka nde mosuni na ngombe na nguya ngai nakomelaka nde makila na ntaba pesa nzambe matondi mpona likabo kokisa ndai na yo epai na oyo aleki likolo bianga ngai na mokolo na mpasi mpe ngai na kobikisa yo yo mpe okokumisa ngai kasi nzambe alobeli moto mabe te boni okosakola maloba na ngai mpe koloba kondimana na ngai na monoko na yo yo oboyi toli mpe obwaki maloba na ngai na nsima na yo soko yo omoni moyibi osepeli na ye mpe bondeko na yo ezali elongo na bato na pite ojipoli monoko na yo mpona mabe mpe lolemo na yo ebimisi lokuta ezali yo kofanda okoloba mabe mpe na bandeko na yo okotonga mwana mobali ya mama na yo yo osali oyo nde ngai nafandi nie bongo okanisi ete ngai najali pela moko lokola yo nde ngai nakopamela yo mpe nakomonisa yo polele bokeba wana bino baoyo bokobosanaka nzambe ete napasola bino te mpe moto nakobikisa azala te ye oyo akopesa ngai matondi mpona mbeka na ye akokumisa ngai mpe ye oyo akokengelaka nzela na ye nakomonisa ye kobikisa na nzambe tosukisi ndenge wana na kombo tata mwana pamelo mosanto amen.
na kombo ya tata mwana pe molimo santu tokomi na ngonga oyo tokotangaka mibeko na biso tokozwango kaka ndenge ezali bomesano na mokanda mibale ya Mose mokako ya tuku mibale nzela ya yambo kino na zomi na sambo. Exode 20 du premier chapitre au 17e verset. Totangi na kombo tata mwana pe molimo santu mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo yonso ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Ejipito na ndako na boombo. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na nse te to na mai na nse na mokili te. Okokumbamela yango te to kosalela yango te mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa na kobatela mpe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na binei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde na komonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo na Yawe Nzambe na yo pamba te mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali mpo ete Yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye na pamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba mpe okosilisa mosala na oyo yonso nde mokolo na sambo ezali sabata epai na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko mokete yo te mpe mwana mobali na yo te mpe mwana mwasi na yo te mpe moombo mobali na yo te mpe moombo mwasi na yo te mpe bibole na yo te mpe mopaya na lopango na yo te mpo ete na mikolo motoba Yawe ajalisaki likolo mpe mokili mpe mai monene mpe biloko yonso kati na yango mpe apemaki na mokolo na sambo. Yango wana Yawe apambolaki sabata mpe abulisaki yango. Kumisa tata na yo mpe mama na yo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatu lina lokuta na ntina na mozalali na yo te, okolula ndako na mozalali na yo te, okolula mwasi na mozalali na yo te, soko moombo mobali na ye te, soko moombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mozalali na yo te. To zombi lisusu na esika ya bayembe. Tokomi na esika oyo tokosala mabondeli pamba te mai mazali koleka na kati na biso mpe na kati na mokili mobimba solo toza bapaya te. Etumba toza nango na kati na lingomba ya mokolo na mokolo tozali kobunda. Tozali na moyen mosusu te bobele na nzela na mabondeli kaka. Yango wana tokosenga Mama Chantal aleka liboso tosengi na Papa Lango bongo noko kotambusa nzembo papa le petit ya kosukisa liboso na kombo ya tata mwana pe molimo santu bandeko oyo babongisa mipoti bato makabo tokowa koleka liboso mwana pe molimo santu tokomi na eleko oyo tokosimba lisusu mokana tata Nzambe mpo ete totanga liloba na biso oyo tokokabula na mokolo mwa lelo. Liteya na biso tokozwa ngo na mokanda na Osea Osée chapitre 4 tobandi na premier verset ti na troisième verset kaka. Osée chapitre 4 verset 1 à 3. Mutu ya mokande lobi boye Yawe azali na likambo epai na Israeli. Boyoka liloba na Yawe bino bato na Israeli. Nzambi Yawe azali na likambo epai na bafandi na mokili.
solo ezali te, boboto ezali te, boyebi na Nzambe ezali mpe kati na mokili te, bobele kotuka mpe kobuka lokuta mpe koboma mpe koyiba mpe kosala kapite, bajali kotomboka mpe makila ekolanda makila, boye mokili ezali kolela mpe bafandi yonso kati na yango bajali kolemba, banyama na bilanga lokola bandeke na lola pe ata mbisi na mai na munana elongolami. Tosukisi nde wana komba tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Tobondela. Totondi yo tata Nzambe nkolo Yesu papa Simon Mbangu. Na chance yo pesi biso papa. Pamba te solo na kati na mokili mobimba. Batu mingi bazana posa ete basala liyanga niyo ndenge biso tosali. Kasi bazwi tango te. Pamba te na makambo ekwe batu batami na bandako moye meme ya koyangana ya kosala cérémonie lolenge biso tozosala ezali te. Leta pe atelemi ayoka batu baza koyemba nzembo na esika te, pamba te komi mobeko mobimba. Kasi yo pesi biso nzela papa ya mwana remerciement nini tokopesa yo tosenga ko bolimbisi, pamba te elobaki nango yo moko olobi ete pasi moko ezali na kotana na komona bino, il y a trop des occasions ratées. Oyo ezali occasion moko pona biso esengeli ete tokoka kozala vraiment to saisir l'opportunité na batango oyo yango na ndabia mawa lokolo permettre ete ngai muumbu na ona telema liboso bandeko mpo ete topesa na ndenge nini tokoka saisir opportunité ya temps oyo bato nyonso base retire kozala mosika te telema na makolo na ngana olandi na libondeli ya mama mpo ete ngana loba oyo tokopartage ngai pe natikala na oyo ngai mpo ete tokoka kobundana ndenge nini tokosepelisa yo mpo ete tokoka kozwa motole ebandeli kino suka tomitina maboko na yo tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu baninga biso tozali bapaya te na kati na ba cérémonie ya boye ndenge tolobi na libondeli na biso Nzambe apesi biso chance, pamba te epesa meli na bato nyonso te. Bisika mususu koyoka kuna bato bakibaki mbangu nini te bato bamonaki bakoti pa pasteur na batan oyo mokili mobimba esali lokola mobeko ke bato bayangana te, bamona bino bokangani esika te, distance bo séparé bo respecter ba 1 mètre. Ya biso tozwi espace ya koyoka liloba mpo ete elobaki papa Mfuma Mbanza alobi awa na nkamba toyaka kosala nini? Papa toyaka koluka lobiko. Mekasi awa toyaka koluka lobiko toyaka koluka tokozila kongo wapi? Bato fandi réponse ondire ezali ya koluka alobi kasi toyaka koluka lobiko epai ya Nzambe. Tovandi awa na kati ya ndako ya Nzambe. Kasi ndenge nga na vandi awa na kati ya ndako ya Nzambe, misu na nga nazomona bato na libanda bazoleka. Lobiko o biso toyoko luka tokozwila yango ndenge nini? Aloba ya papa. Alobi kasi tolandi mateya ya mama ya papa o ya pesi biso mateya. Alobi pona nini bapesaka biso mateya? Tozotala kaka papa. Papa alobi mateya o bapesaka biso yango ezali lokola mai oyo ekendaka koboma moto oyo epelaka na kati na mitema na biso. Yango wana tangu tokoyaka na kati na ndako ya Nzambe soko bazopesa mateya esengeli mutu na mutu afanda mpo etakuwa koyoka mateya po mateya wana tangu ezali koyoka yango ezali lokola mai ezokende koboma moto oyo eza na kati ya mitema na biso.
et servir biso de traitement na babokono spirituel nyonso otozana. C'est Papa Diamboulungana qui prêchait comme ça. Donc, c'est pour nous l'occasion. Nzambe lokola pese espace. Na tango batu bazote ya masulte. Batu bakomi concentré dans la télévision na ndako. Pona nini? Faut balanda mate ya bango bate ya bango kana na pasteur na bango. Ba se réunir. Mais ekimbangiste des espace na bandako batu bazosambela. La plupart ozoyoka teke ono ba dérangement ezali. Donc, kotambola tambola wana papa monaki. Ah, nazo mona bino mozo tambola tambola. Évidemment, biso a moto zo tambola zate. Mais makanisi na biso ezo tambola. Mitema na biso ndenge za bongo sebini. Pendant que l'air yango yo biso to koti, parce que l'habitude eza isika biso to zo fana. Mais awa to komi na cérémonie oyo ezali cérémonie moko ekomi ya ndenge mususu. Na cadre liturgique. Donc, tozali na droit ya kosala ba déplacement te. Déplacement nini tozolobela? Awa mutu asali déplacement te, mais spirituellement bato bazaya ko déplacer. Spirituellement bato tozotambola. Na makanisi na biso, ozotala nga me ozomona nga te. Ozoyoka nga ndenge fo na ngezo bima, mais ozo comprendre te parce que tosi totamboli déjà. Po tozotambola, po toza préoccupé. Ya mwana tosali appel malamu milimo na biso. Makanisi na biso ezonga. Zala concentré, voyage spirituel te. Po ndenge nga nazoloba. Tangu mate ya wana lokola tosengi nzambe ya kankolo sumoli mosamba. Oyo ezo kota na kati na biso, c'est ça le traitement spirituel. C'est ça la nourriture spirituelle. Oyo ekosala ete milimu na biso ekola. Mukanda psaume totangi, psaume 50. La fois passée totanga kiango. Mais to limbola kiango. Yango na to répéter yango. Psaume 50 eza banzembo. C'est-à-dire poto meka moke ko parler ko kolobela moi makambo yetali banzembo. Eza lokola ndeka to soloba. Israël kimbangiste. Makambo bango basalaki. Bilekele nyoso balekelaki même mana biso ndete zo lekela. C'est-à-dire bango bazaki na bato bazali ko inspirer banzembo. Donc mutu afandi inspiration ye abani ko ye banzembo. Alors na banzembo na bango wana ezalaki catégoriser. Banzembo musu ezalaki ya louange ko kumisa Nzambe. Banzembo musu ezalaki ya mabondeli. Alors banzembo musu ezalaki ba leçon prophétique. Yango ezali classé dans la Bible de Tob de Oyo. Ba expliquer ba catégorie ya banzembo wana. Alors banzembo ya kokumisa na banzembo ya mabondeli bango basalaki ezali na ba catégorie ba kombo basalaki ko benga ngo neti banzembo ya kokumisa baso benga ngo ba teshlim. Oyo ya kosambela baso benga ngo ba tofilote. Mususu wana baso benga ezali neti yaki ba grouper na ba leçon historique, ba leçon prophétique. Ba leçon historique banzembo mususu ezoyemba ezoloba ndenge babimaki na kati na bowumbu tango bazoyama kabolekaki ezopesa bango leçon historique ndenge lekelaki. E banzembo mususu ezaki ba leçon prophétique donc eza kwa nde toyoka jeteki ndenge azoyemba. Alors epo na biso pesa bongo. Ozomona tozana chorale mususu uniquement ba teshlim pona ba louange neti dirigeant. Tozana chorale mususu eza ba tofilote uniquement pour la prière, n'est-ce pas koreki. Tu as une leçon historique, une leçon prophétique, le la jeteki. Mon azoye manzembo boka ni samakambo bakoko ba monaki. Ba chango eza na kata nzembo ezo pesa to leçon historique. Au mona bazoye manzembo papa zoloba. Azoye bisabino makambo na kata nzembo eza na ba catégorie ba nzembo na soto bandiawa, okomona ke to za identique na bana Israël na makambo itali na liturgie na bango po bango pe bazalaki soki basali ko butwa donc ba monter ndenge basali neti pèlerinage to kende ba plateau ndeto zo kende ba lutele ali ba kosala sko ba application na liturgie na bango mona baketanga nzembo oyo ezali ko concorder na événement oyo balimba sala na likambo basali li monter. Sikoyo nzembo totangi psaume 50 yango ezali catégorisé na catégorie ya ba psaume oyo ezali indépendant. C'est-à-dire eza na groupe mon côté na catégorie ya ba groupe oyo tolobia.
Pourquoi? Parce que les anzé momoko, les anzé mozo sala appel ya réclamation, nzamba zo réclamer. Réclamation ni nzamba zo sala, azo sala réclamation na alliance na ye o ezali ba fidèle bana ki Israël bazo tambula na indépendance na alliance, c'est-à-dire baza ko appliquer ko sala l'alliance selon ndenge bango baligi. Mais selon ndenge tolanda liboni le papa langu nzamba lingaka discipline. Donc nzambe soit ça la réclamation pour ça ezali bango bana Israël batambula na lolenge oyo ye alingi kasi na lolenge oyo bango balingi ko sala alliance té. C'est-à-dire bango bazalaki ko mona ke akoyi ko sala n'importe quoi. Il suffit à zwa nyama akende ko sala atumba mbeka akende ko pebonzela ngonzambe. Ça se fait parce que et comment bongo parce que les andenge wana ndenge lolenge balakisi la kibango. Or pa ya nzambe posa na ezalaki ndenge wana te. Posa nzambe ezalaki respect ya ba loi na ye, ya ba ordonnance na ye, na lolenge apeselaki na Moïse pona makambo mbeka te mais pona purification. Pona ko maintenir spiritualité, ko mettre yavisme en péril te. Et c'est comme ça qu'il y a la déclaration. Amen. Bito, bino, batonangai, boyo kampe, nakoloba. Yo Israël. Nakoyebisa yo. Ngai na jali nzambe. Nzambe na yo. Na jali ko pamela yo pona mbeka na yo te. Mbeka na yo. Ya kotumba. E jali liboso na ntango nyonso. Bon. Ngana ko kamata ngombe mobali. Ou bien taba. Na lopango na yo. Soki nazana posa kolia ngombe, nazana posa kolia makila ntaba. Na waya kotuna ngopa na yo. Bande kalikolo eza yanga. Biloko nyonso bomoni awa. C'est moi, nga muna créer yango. Donc soki nazana besoin ba biloko wana na koya kotuna yo te. Mais problème na ngeza ni. Pesa matondi. Ya botosi epa na nzambe. Posa na ngeza li bongo. Chaque fois bino bozo répéter bilaka na bino, bilaka na ngana munoko na bino. Polo ba ete ate biso zaba tuna kondima na nzambe c'est-à-dire bato alliance nzambe. Mais bozo salela yango na lolenge o ya bino. D'ailleurs, comportement na bino eza soko moni mutu oyo aza mutu ya pite yo wana nde okosala ki camaraderie na ye. Soki bofandi musala kotonga bana ya mama, bana ya tata, kobuka lukuto na kati na bino. Donc si comportement na bino eza tout à fait oyo nga na senga ki pa bakoko na bino te. Alors bino bozo kanisa bino nga na sala ko la bino. Donc ndenga na fandi nie na zoto la bino bokanisi bino bokokani na nga itanga biso msekana. Alors ko sala attention parce que na ko pasola bino. D'ailleurs botika kotanga bilaka na nga na munoko na bino. Voilà. Donc réclamation na nzamba zo sala ndenga sala ki ngo epana bango. Ezaki ba kansi ba demo moko bazaka koyemba ngo soki ba fandi esika pona ko rappeler conscience ya bato ne ba se ba dérapage parce que étant que lokola bazaka ba peuple choisi bato bazwa ki élection ya nzambe bakoko Abraham bato baze ba yebi vrai Dieu Yahweh donc ba mimona ki biso esalaki bango triomphalisme c'est-à-dire bato ba mona ki biso aussi to longa na biso déjà parce que nzambe azake pa na biso. Par rapport à makambo nzambe ya wasala na mukili oyo eyokana na mukili mobimba batu babanga kanzamba bana Israël. C'est pourquoi pesa ka pe bango lolendo. Ana ba façon moko ke ba komi ko se comporter na lolenge oyo nzambe asengela kite. Yango wana nzambe ale. Soki ba sangani somo eza koyembama pour rappeler et ramener conscience na bango. Koyeba ke ce n'est pas parce que ce n'est pas parce que ton ponami tu as revendre na Gombe. Parlons de nous. Parce que l'auditoire yango. Que yango wana muteko sala te tokoki ko loba n'importe quoi awa na Gombe. Que yango wana muteko sala te tokoki ko sala n'importe quoi awa na Gombe. Que yango wana ko sala te tokoki ko s'habiller comme nous voulons awa na Gombe. Parce que soki pona merci papa. Ah, nous sommes tous à la kawana. Parce qu'il y a trop. Mais oh, on a lingi obéissance
discipline na alliance na ngai. Parce qu'on a été choisi ezali na alliance. Oye salama. Kangu toi kanga tu batatwe. Eza alliance kangu. Pour nous sauver. Alors biso tozwisiko chance ya kofanda na bisiko. Ngai ta na zaki na lutendele. Soki da beti moi tour na ndako. Nyes na wana zana na ba 5 ans. Allez. Moi so na ye ba ko yamba ngai. Mara musu na wuti na ye. Allez ye maman na ye bisanga biso tozala ko seka awa. Fatuma zo yebisa biso. Maman, tonto Dani aza c'est pas tonto Dani kende na avanda na ye na église. To seki menga interpella ngai. Donc bango kuna na ndako ba yebi ke ngana avanda na ndako nzambe. C'est comme si ndenge biso tozo boye. Omoni ya confinement bato bazo ya gombete. Mais bato nyonso place baza. Makansi la bangweza mokoto. Gombe, banalia, lalu, tout ça. Pour ba yebi ke ba place wana ndi ba place ba nzambe baza et place lingombe ezali parce que à place toza c'est l'église. Papa nous tadi longa yebi sala biso. Tamba zo sala ba stratégie ya kokabola, ndenge ni toko ko sala pona kokabola lingomba tu etu. Ndenge ni toko ko sala pona to s'encamparer na héritage likambo. Na mokoto alobaka lobi. Na lobaka eloko moko bi omoni kokabula ba papa ou bien kokabula l'église kimbangiste ezali très difficile mais facilité nango ezani il suffit na ba papa nyonso de baza 26 soki tozuika ka papa moko nous avons l'église kimbangiste parce que bango nyonso nde bomoni bango wana baza église kimbangiste c'est vrai c'est partout place papa zali c'est l'église kimbangiste ndenge tozawa. Donc biso nde toza boye tofanda na ndako nzambe batata na ba maman awa place tozali dans le sanctuaire de Dieu. Dieu le Père. Soko tangi Bible bato baza kofanda na ba place lokola ba place aboye. Bazaki ba lewi ba levite. Donc ndenge toza boye na tangu na biso ba loi wana ba levite eza nango appliqué te. Mais ba loi wana eza ba papa batela ka biso na dimension wana eloko catégoriser biso boye eza bilembo na biso parce que ba yebi biso omoni toza na droit ya komitambusa na bapa na biso te soko tangi na Jérémie chapitre 10 verset 23 Bible lobi mutu akoki komitambusa ye moko te na ndako nzambe place tovandi ba levite wana bazalaki na lolenge ya ba loi bazalaki kotambola nango moni bazobenga ngo loi ya naziréa. Donc un nazir azana ndenge fasa lela omoni meme Samuel tangu an azo sala ba prière nde bazako seka ina pena mbanda na penina tangu akesa la prière azo robani wana na 1 Samuel soki na chapitre 4 wana nazomo alobi nzambe soko pesinga yi mwana mobali na kobonzela yo ye akozala nazir ye rasoir kotikala koleka na mutu na ite akotikala komela masanga te po ba principe nyonso ezaki ba principe ya bato bafandaka kaka na temple bato bafandaka kaka na ndako nzambe basaka na ba principe à respecter. Donc ça ba loi mobimba naziréa lobiso nde toza boye ofandika bo circonstance moko esalaki ke oye kofanda na gombe circonstance moko esalaki ke na ke lutendeli ba mususu na plateau de bateki ba mususu ainsi de suite ndenge ezali. Alors ezana ba principe biso papa ye na lutendeli tokoti kuna le 12 juillet ezaka anniversaire ya papa Fillon auto kota na lutendeli le 12 juillet 1989 papa dangenda ye papa oye papa tele maloba papa tikela biso tikela credo eza lokola ndenge bana Israël ndenge mibeko na bango bapesa bango na Exode 20 etikela credo. Donc na bana ya bana na bango faut ko transmettre yango bayeba ke tangu tokota kitala likambo ezalaki
papa lobi boza bilenge ndenge bokoti awo azwi papa ari papa mokami akanisi bango maboko ntango papa zolo ayebisi biso awa bino boye awa tozalaki wana tozalaki na mobeko esika baboka papa Simon Kimbangu place kitambi na ye ezali wana na bassin na ye ndenge dessiné na kati ya tozalaki na droit ya kokende place wana te soki bapesi ordre te esika baboka papa Simon Kimbangu tozalaki na droit ya kokende lutende le village te do lutende le village wana bokoko okoki kokende yango te mobeko bapesi maloba ya papa Dangenda le 12 juillet 1989 awa bino boye na kati na esika oyo kolia na bino komela na bino efandeli na bino ezaleli na bino makambo na bino nyonso ezala na Nzambe maloba ya papa nyonso ya bino na kati na esika oyo kolia na bino komela na bino masolo na bino evandeli na bino ezaleli na bino makambo na bino nyonso ezala ya Nzambe demande mutu nyonso akotelisa na lutendela kuyebisa kasi stati wana eza yango wana etamboli parce que esika wana ezaki sans intermédiaire awa place toza eza sans intermédiaire tango bazopanza mokoto papa lobani toyebi makambo wana baanteni na ngai wana esika wana ezali central ebongo Gombe eza nini Nkambe eza nini bisika nyonso papa bafandi eza nini parce que baplace nyonso papa fandi central ezo centraliser makambo mokili mobimba sokote amplificateur céleste awa lisumu eza 3 fois compté awa place ovani awa esika papa kisoloke lisumu eza compté 3 fois awa malamu eza compté 3 fois eza pa place ya kosalela erreur te tala toza kotonda toyoka ebele tomona ebele toyebi ebele toyebi Bible mais il faut faire attention. Il faut faire très attention. Parce que l'expérience ou les exemples des uns, ce sont des enseignements pour les autres. Toyebi batu bafanda na papa, directeur du cabinet, nini tout. Toyebi lelo bato yo nyonso bafanda kina papa, to landa nanu. Parce que kobongeza kana musunité. Mais kobonga ya mutu bana na musuni. Vu ya pas moyen monter qu'on peut s'enseigner. Donc awa bénédiction na malédiction et ça na carte na bisika o. C'est pourquoi nous avons l'appel na bana Israël. Na lingité botambola na indépendance na alliance na ngai. Bo ça attention na zandenge ba grâce trompeuse wana nyoso bozo ya nango wana pananga. Bazel nyonso wana bozolinga koya nango pananga. Oui, je le fais bien. Mais si on a besoin de ça, plus que yango, plus que bino bazali. Mais nous avons mais parce que nous avons la réclamation pour l'alliance pour ça qui n'a bino. Dans ce cas, respectez vos droits. Je veux la discipline. Yangwana ki koloba na suka kuna nde yangwana soki ye oyo akopesa ngai matondi mpona mbeka na ye na esika ya mbeka yo pe opesi matondi pa ya Nzambe ye akokumisa ngai mpe ye oyo akokengela nzela na ye na komonisa ye kobikisa na Nzambe oyo akokengela nzela na ye ye wana nde akomonisama kobikisama na Nzambe. Donc c'est très dangereux. Mbala mususu papa Paul azo reproché ndeko na biso papa vice-président papa Choubo papa Fora mais pourquoi nazongona attachement pas na ngai te tu veux toujours vous allez musique comme ça avec dans bolimbisa parce que expérience baninga et ça la leçon pour nous toujours alors papa pardon penga parce que ngai nalinga penga komesana mesana na bino mingi te de père que nakomo allez beti alors ça va c'est comme ça allez gardez cap. Pourquoi? Parce que batata na maman il y a un danger permanent.
kofanda na ba chambre haute kotambula pe kosimbaka nyonso arche d'alliance. Donc bino nde boza boye biso nde toza boye, on est toujours pembe na arche d'alliance, on est toujours na kata chambre haute. Alors purification bana Israël baza kozala nango tomitala lelo. Demandez pardon, oui c'est bon. Denga lobby parce que tant bazo kende kotumba mbeka c'est pour demander pardon. Nzambe limbisaka na ibati, nzambe limbisaka makambo yango ya cité. Soko moni muntu na pite yo saleki camarade kofanda na yo kotonga tonga omoni okofanda boye musala kotuka baninga nga fandi nye na zakotala mbeka na yango na zomona tout ce que nous faisons ici, tout ce que nous pratiquons ici pour l'honneur de Dieu, nzambe azaboya ngote alobi na boya ngote. Mais ce que moi je fais, les respects, il y a ma principe aux tracés parce que c'est ta politique. Ndenge ba tracer ya monde wana ezali ligne de conduite. Soko atteindre rail wana te à proximité, aux à côté. Donc appel wana eza appel ya ba juif teza ya biso. On est censé baninga ya kosa l'effort. Il y a comme ça l'effort plus que l'effort à l'extrême. Parce que un jour tu comprends, n'enge baye bisaka biso nzembo lutendele ngeye nkundi twenda kweto kuzulu baninga unga na salaki na bango ba ubele kwa ukuna kundilu yo tikali bana tikali siko batu bakotala kasi wana papa daneza okeboteya confini mame bazoti na mutuke kota talaka lelo kuna position parce que c'est parce que de ne pas avoir respecté les principes. C'est parce que na lingna salela na makambo yango na lolenge oyanga, c'est-à-dire na mitie ligne de conduite na nga moko boye. Façon na nga ya kozala, façon na nga ya kolobela, façon na nga ya komemela, makambo nyonso ngo tututu na façon oyanga, mais na ba principe tracé par papa te. Na ba principe réel oyo esala menaka te. C'est ça l'indépendance wana nzamba zo boya na kati na likambo. Exode 20. C'est courant. Et ça, il est auto mesani récital. Ma place mususu, soki mutazo, nso na zotanga, mutabeti bakuna mwandi no mutuwa oyebi déjà qu'il a place wana papa Dani à côté. Parce que pour ça ya nzambe sani. Papa lobi allez récapitulation. Chaque fois bon répétaka yango, alobi bokoye batina. Onga na zo lingela ete mibeko papa dange na lobi pamba te na lingi bino bomisana la lokola bisa mali apesi biso exemple alobi disons oui alobi tangu Noé akotaki na masuwa akoti si banyama nyonso nzambe ndenga sengaki est-ce que misi akotaki na masuwa te papa pona nini parce que mai oyo bomaka mokili mbisi wana mokili na ya bien ngana ligi bino kozala lokola mbisi pamba te makambo ezali koyela biso eloko mosusu ekobikisa biso te respect ya kotosa mibeko malamu yoki mbangiste omimesanela omizalela deja mbisa mai yango wana nazali koinsiste papa moto azoloba alobi ale ezalaki 1985 ntango mibeko ebimi botangi na chapitre moko Exode 20. Allez, ngalobi bino ale nyonso mutu na mutu kotanga yango po mutu nyonso ayeba esika nini faiblesse na ye ezali. Tango boza kosala récapitulation wana mutu na mutu akendo kosala examen de conscience akoyeba esika eko bonga esika wana na zala kama kaste esika ya kotonga batu esika ya kobuka lukuta kokendo kopesa matatu lia ndenge mususu esika wana ya kotosa mkola yenga ngai ne esika wana ya koboma nasopaka basemi nasala kama kambu wana mingi na kendo koboma batu mutu na mutu tango azo yoka likambu nde voilà wana maloba papa c'est-à-dire même na ba compagnie bisika to yoka celle la papa chinois partout les a ba règlement de l'intérieur à respecter na ba classe soko tosi yango te yango te laxi déjà que yo so mutu faut pas punir yango wana ba principe. Alors nous avons un désordre.
parce que nzamba yebi ke ndenge na poni peuple elio nzela ko côté bouti bozwa ki musoto kuna na Egypte balata ki banzabe mususu bazwa ki bizaleli ndenge mususu siko posa ya nzambe zalaki ndenge bango bazokende à travers libota oyo nde mokili bobimbe koyeba ke eza na nzambe moko asala mokili mabele mai na biloko nyonso sur ce même kolia na bino na ba Lévitique 11 même kolia na bino komela na bino efandeli na bino makambo na bino nyonso o papa lolenge da lobana biso na lutende ezaka na Lévitique 11 kolia komela efandeli même façon ya kosambisa soki likambo ezali bokozala na ndenge ya kosalela yango baninga. Alors kokende bakende ki na mbokelaka batosa te. C'est comme ça biloko yango tozo sololelaka parce que histoire bana Israël soki peda to fandi la moboko mona ngweza mukuse mona ngweza mukuse parce que kotango bakoti kuna ale bango bakeko se convertir na ba dieu de fertilité ezaki na Canaan, c'est-à-dire soko appliquer ba biloko wana ke zwa pa banganga wana ya bango ya Canaan ale bangombe no bakobota bantaba tout ça bilanga na yo bamona yeke hate biso talaka to envier to lowa to envier biloko mukili biloko wana ezopesa nzambe kanda ba raison wana mte salaki ke nzamba monika a peuple oyo ça ne sert à rien et si lisoko tangi mikanda ba Jérémie ba Ézéchiel ba rumto sala ba appel wana pa ya peuple eli c'est-à-dire soko boto cité déportation ezali boso na biso exactement ba kendeki Babylone. Mais la carte de la parole c'est la raison pour laquelle, ce que tu as dit dans Daniel chapitre 6, au Gomona, bafundi Daniel. Pour la nini, mon continent Migonozora lobiale, banda lelo, et que kondenga na kote le misayango, mutu nyonso fo assemble yango. Et zalaki ba influence ya bato bazaki na kati ya palais royal, pour na komona Daniel façon comportement na ye, akofanda na ye, omona kotela mais yo mutu mo otolo bate nini? Daniel ba méditation na ye. Ah, omona ye kuna azo prier. Ah, tout ça, elle va comme coacher les pièges. Mon conti pas comme ko sepela nae. C'est-à-dire, à partir ni Daniel so la bongo. Daniel m'a cancelé ce qui tout na ba principe ya mibeko o la ba koko na bango ba pesa. Ya lo lenge ya ba ordonnance on ba pesa ka bango. Depuis na désert. Ba répétition nyonso Josué asala ko sala. Daniel azaki na ba miloko na mutema nae. Po ayeba kike nzambe wa pesa biso mibeko na c'est le Dieu créateur. Mayo tozomona ba oseya ba mabele lola tout ye mtu akrea yango nzambe na biso za mtu ba opera ka ba miracle atanga makina kotosa mibeko wana objectif nzambe ezalaki mokili mobimba il faut yeba ke ya sa yawe à travers lobota oyo alakaki na tata Abraham po promesse zakini à travers yo na kopambola mokili mobimba ko yeba kenga na nzambe à travers yo Abraham. Voilà. Et que salami Daniel la boy koto c'est que ça les keko. Et c'est comme ça, allez, mais il repèse mi lokola muto afuka menye keko to ki ngonge beti, il faut pas que ndoko boaka ina libulo balion. Mon conditema ka lingaki mingi, moye pe abebi sandai na yezate, bo safa ko ke ndoko boaka Daniel. Ba ke boaka Daniel. Tamba boaki Daniel moko jalali nzala. Daniel chapitre 6. Moko jalali nzala. Lobi tongo tongo. Bake kuna kobelela Daniel mokonzi mokonzi ngai yo na libulu nzambe osambela abiki singai po liboso na yo mokonzi ngana sana problème te epai ya bato bafundinga naza pe na likambo te epai ya nzambe naza na likambo te yango wana balio basali ngai eloko te bobimisa Daniel babimisi Daniel allez mokonzi apesi décrit loi banda lelo awa na Babylone to kosambela nzambe bana Israël Babylone eza kosambela Marduk mais Daniel na suite ya respect ya mibeko na ye parce que na palais royal baza kotira bongo masanga misuni ya bangulu moni babude bangulu babiloko ezalaki ya mibeko bana Israël. Daniel na baninga na misala to bet na mechak otikate biso bo pesa biso kandunda na mai o na mibeko na biso toliaka boyete to melaka pe boyete. Alors respect à mibeko wana mtesalaki ke
elongisa Daniel parce que na miso nzambe azaki na problème te. Yangwana nzambe ozaki local Yahweh. C'était un Dieu local, c'est pour Israël. Mais à travers Koto Samibeko, Yahweh a commis universel. Assemblée la mina Babylone. Babylone mobimba, c'est tout empire mobimba. Décrire l'empire, il y a roi. Dans le code de nos hommes. Banda le to Assemblée la Yahweh. Voilà l'importance de Koto Samibeko. Donc, à travers Koto Samibeko na yo, makambo nyonso eza kokangama efungwana. Nzambe atombola. Omoni, c'est pourquoi on totangi mukanda wana ya Osée. Mukanda Osée wana totangi eza mukanda moko ya ndenge toyoki nzambe ndenge azoloba. Alobi nzambe azoloba pona mokili mobimba. Osée na bato tozolanda mo explication. Je sais que c'est difficile mais malembe. C'est-à-dire Osée azalaki prophète na kati ya bana Israël. Mais prophète Osée azalaki prophète na kati ya bana Israël, azalaki prophète na Israël du Nord. Ba Israël kabonaki. Ba musu batikalaki na sud, ba musu bakendeki na nord. Osée azalaki prophète ya Israël du Nord. Nde makambo oyo akenda ko teila mokuna. Ke Yahweh azali na likambo epai ya Yerusalem. Epai ya Israël. Mobimba. Likambo Yahweh ezalaki ni. Yahweh lobi ali. Boyoka. Liloba ya Yahweh bino batoyo ya Israël. Nzambi Yahweh azali na likambo epai na bafandi na mokili. Solo ejalite. On n'a pas la vérité. Nzamba soloba. Alobi vérité eza na mokili te. Batu nyonso bafrode. Mutu nyonso mutu mobuki lokuta. Lokuta etondi. Nzambi azali abi solo ezalité. Boboto ezalité. Boboto oyo batakatolika boboto ondeko. Ezalité na kati na bato. Nzambi mtosa la réclamation. Abi boboto na moni ezalité. Boyebi ya ngai nzambe ezalité na mokili. Batu nyonso batondi na lokuta. Batu nyonso bako bazobuka mibeko. Batu nyonso bakomi koboma. Koyiba. Kosala pite. Kolandi mboka etondi na makila. Déclaration ya nzambe papa na Israël. Nde ya mwana yebisi bango lobi. C'est pourquoi bomoni pasi yango yeye. Pasi oyo épargné Bible mtelobi. Abi pasi oyo épargné même mbisa maïté. Pasi oyo épargné même ndekete. Pasi yango épargné même nyamate. Suite à nini parce que boboto eza susu na mokilité, solo eza le susu na mokilité, bondeko eza le susu na kati ya mokilité, batu batondi na kati ya koboma, makila etondi, pite, bamakambu nyonso wana, yango mtesali ete elongoli kimia na kati na mokili. Lelo biso tozoloba réconciliation. Pourquoi tozoloba réconciliation? Tozala muke mo makasi. Je sais que c'est fatigant. Mais où est-ce moment de l'obaki? Exactement où est-ce que tu dois manifester aux olala na yo tout ça. Parce que par rapport à l'eau tout ça là, ah on a l'air de s'embêter. Papa dit à l'unga na lobali kambo na kambo. Alors bien ça bisika mi balé. Oh est-ce plus dangereux na vie na biso ba mutu ko olala. Papa c'est pas moi. Alobi esika ebembe. Na esika enda kwa nzambe. Soko omone za nzoto makasi te malamu ke ngolala na ndako. Mais ko ke ngolala na ndako nzambe te, kolala pene esika ebembe te. C'est papa dia lunga na mutaloba likambo. Pour rencontre spirituelle moko esala magana esika ebembe, na rencontre spirituelle mususu esala magana esika ya église, ezana bisika mususu te. C'est papa qui avait dit. Donc, ba place c'est pourquoi on a une introduction. Eza ba place a ko titibete. Eza ba place a ko bibisela ba makanicité. C'est très important parce que on a fièvre, on a problème. Yo zo mona ozana kata za konza benzoka, o accumuler déjà makambo ko o ekonumi vie na yo mobi.
réconciliation tozosenga. Mais réconciliation tozosenga. Et là on est sali ete lelo fissure salam. Parce que soki tozaki na boyebi ya Nzambe ndenge Israël, Nzambe oza zo yebisa bana Israël. Mais na kati na bino Nzambe alobi na kati na bino boyebi ya Nzambe eza te. Boboto na kati na bino ezali te. Solo na kati na bino ezali te. Bozo sala accumulation ya kotondisa makila. C'est pourquoi bomoni kimi ezani. Mai kuna mbisi ezali susuti. Parce que suite à comportement na bino même na mai bise bungi. Na zamba ya kolia eza susute. Et problème est kozanga kotambola na bino malamu. Kozanga koyeba Nzambe. Kozanga kotosa mibeko ndenge nga na lingi. Esali ete même banyama. Bambuku. Bandeke. Oyo eza ekoki kosunga mutu. Biloko wania ekomi distance na bino. Même mbisi na kati na mai. Bible lobi mai na monana. Donc eza banani ba océan. 40 koti. Pona nini bozangi boyebi ya Nzambe? Pona nini lokute tondi kati na bino pite koboma boboto ezate lokuta. Et uti wapi biloko wana na kati na biso. Olelo réconciliation. Réconciliation c'est parce que papa de longa na tango atikali a lui ngai bozomo na lokola ngai na zama yelete. Na nzembo. La nga na tikali ngai moko. Papa komo ko réclamer ko lela na kati nzembo. Mawa. Baboyi koto sangai. Mais c'est parce que tu as boyeba Nzambe. Parce que tu as bobangi Nzambe te. Mais papa azalaki toujours ko insister. Bate ya lokuta baza ebele lelo. Mante ya lokuta yango mutu komi mingi. Oya malamu yango mutu eza muke. Bozala na bolingo. Tozala na bolingo papola boa. Kolala elongo, kola muke longo. Mokili, monsala, bakosala kango na bolingo. Pena boyokani. Maloba ya papa. Papa ke kozoba nzoto papa na aéroport. Tusamba. Mozola makabuni yoso parce que c'est le kikomo je ne peux pas répéter. Nakati la bolingo nde bakotonga kamuki. Butoza la bolingo mbapo la mboa. Kola le longo, kola muke longo. Nzamba tinda kabokabonite, atinda kaboyokani. Nzamba tinda kabomoko. Tosisi na kombo tata mwana. Amen, amen. Toye l'église. Bakonza leta bayeba tunyoso tututu. On ne voit que papa de l'homme. Papa tanga ko telemo. Mokili batonga kamona boyokani na bolingo. Tozala bapola mwa. Kola le longo, kola muke longo. Nzamba tinda kabokabonite, atinda kabolingo. Tozala na bomoko. Tosukisi na kombo tata mwana tusanto. Amen, amen. Toke kuna baktikisa bazoto papa. Batu sikoyo bato bazangi to lekola to yebi Nzambe tenenge Bible lobi. Bozangi boyebi ya Nzambe. Papa n'a pas d'autre message. Il faut comprendre parce que papa n'a pas étudié. Tout le monde côté de comment que. Il faut que nous soyons la conclave. Conclave est un mot français. Le conclave c'est pour aller élire un pape. Biso de ça la conclave de l'église. Pour papa nan il est papa Jean fils. Atombo qui a sili qui dans la église kuna. Bino boko ça la réunion. Bozo ya koloba na ngai ke no. Ngafuna ko mankengi. Donc pour la bango papa faisait un titre ecclésiastique pour eba kotombola ye. Parce que ça loin na bango bato ba mona ni ete banganga nzambe. Ngana ko mankengi j'ai refusé. On n'a pas fils. Bon qu'est-ce que la conclave? Bon, bozo tu papa mfou mbanza na place ni. Mais papa est là. Papa siliki na kata samba. Bato to qu'est-ce que la conclave? Pour la nini tozani boyebi nzambe. Biba tuzuta la message oyo totangi awo batu bazana boboto te batu bazana lokuta batu kotondisa makila batu kosala pite mama kamunyoso na papa zoko loba lobi tozala na bolingo boboto to pesa matei ya solo to pesa matei ya lokuta te azali ko loba bi musala oyo batikeli biso bango bakei kasi bakozonga biso batotika tesi mama kwangula. Pour te dire si musalo bango basali na kati na bolingo boyokani kasi biso de lobi papa n'a pas d'autre message parce que vous voyez même la cérémonie kingani tout ça tozotanga ba cérémonie c'est le même message voilà parce que tozangi boyebi Nzambe mais Nzambe ayebaki
quelle est la maladie où il faut servir à l'église après son départ. N'est-ce pas que vous avez un robot? N'est-ce pas que vous avez un solo? Oye, bimisi le tout prenez réconciliation. Mais oye, je sais nga été tout long la bilo ko neza bilo koni. Mais il y a le kuta. Le kuta. Kozanga bolingo. Omoni. Alors biso tango tozali ba partisan, il y a réconciliation. Photo bana ba réconciliation na biso na ba place tofani parce que on est dans l'église ndenge tozanga. Tozanga katanda kwa nzambe. Yo zana katanda kwa nzambe a mais o appliquer ka boboto te. Entre nous, entre vous, on ne sait plus. Parce que l'ikambo est ça qu'il y a mouké beaucoup pour arranger. Il y a colia, il y a pas un baoyo, oh, il y a qui moutoilier, ok, qu'on pèse ça, qu'on bomba, qu'on a sima. Au sommet, on a dit, c'est le quoi passe, et le quoi qu'on bomba, et le quoi tout ça, tout ça. Ce qui te ça, va comportement, on a, te ça quoi appliquer pour bototer. Ce qui te ça, solo entre nous. Ndenge nini tokobe ma vérité na monde. Ndenge nini tokoloba ke papa mokili, papa tozoko senga bo yokana, bozonga na bomoko. Parce que balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nous devons nous soutenir d'abord nous avant de soutenir les autres. Comment biso il faut que nous soutenir résolution, plutôt réconciliation pendant que biso moko tozana une réconciliation dans Nzambe. Pendant qu'on n'est pas capable, il y a place de fan. C'est ça, ils sont concernés que Bisso. Parce que Bisso nous c'est des gens qui ont sanctuaire. Tous les artisans de Zabo. Tous les bateaux, tous les tonga. Pour tout indica réconciliation et mon année est comme réel. Mais le papa va se faire la Bisso. Il y a un autre qui va se faire. Oh, mais ce que tu veux dire que les lots sont côté Kaba, ton côté Kaba. Mais papa va se faire la Bisso. Parce que c'est la Bisso, on gagne yo. Ngangu tozalo awa, o bazana mukoto, o bazako talana no kutu ndi photo komi. Bisso tozabana 26. To kangani tozalo lilo dans net bosh moko. Mais toute la sorte de séparation tozana. Donc on mona biso batoza awa, mais o bazana mbinza on dirait batu mususu. O bazana mukoto on dirait batu mususu. O bazana na banalia on dirait batu mususu. Voilà. Parce que la tendance wana na kati na biso. Comment parce que même Paul a le bien, comment pourrons-nous échapper à la punition si nous négligeons ainsi grand salut? Ah donc tu as un triomphalisme. Na psaume 50. Nous prétendons dire que tu as un bon chemin. Croyant que bisonne des autres moulins et moi n'en lingi. Or non, batatana ba maman. Bisiko yo biso to fande zanda kwa Nzambe. Biso nde to bikisa ba. Parce que bazo préparer biso to zala bato ba yamba kaba. Bato yo batonda na boboto. Yango Nzambe zo sala réclamation. Natali mokili il faut souffrir. Ezanga biloko kolia. Makila e bato ba nyoko ba kufa, ba corona kota. Parce que bato bazana boboto te. Batu bazana kata lokuta, batu batoni na pite, batu bazo sopa makila du jour au jour, batu bazo respecter badai na bango te bala pa na Nzambe. Alors comment ngana ko continuer ko sala Nzambe na kata mokili boy? Di sala carence na mai. Di même ndeke za elwani, même nyama na samba. Sor wana bana Israël bazo ki yango wana bakende ki pa Sénégal. Il y avait besoin de s'interpeller les lobes à maman. Nzamba za maman, mais Nzamba zo senga yo boboto. Boboto wana zo préparer biso, to zala ba yambi. To zala ba to sunga. Alors soki moi ba biloko miki, o ndenge to fanda kati nesika. Ndenge to fanda kati na lingomba. To zo yeba ko imiter net bikolo esa mikolo ya maman mwilu. Lelo mbele mbona moi c'est pas tellement. Maman mouilo sala kidegi. Mutu aboyambi. Mutu abobopo. Mutu solo. Mutu kimia. Lolenge wana nde yango mteko sala ke la paix oyo tozoluka. Et yana kati na mokili.
C'est-à-dire c'est la paix paradisiaque. Pour bokonzi wana oyo ezoya wana. Oyo ndenge tozomona lelo mokili. Ah, ezoluka nouvel ordre du monde. Ndenge tosololaki lobi. Ah, bango batie biloko mosusu na banzoto. Babongisi biloko na ba téléphone na ba internet na ba nini tout. Parce que bayebi ke côté tozokende. Ah, nzaba sana makambo mosusu, biso ko tozomona te, to luka nouvel ordre du monde na ba façon moko boy. Mais nouvel ordre du monde oyo bi oyo ezoya, ya papa qui se loquer le papa de lungana papa d'angenda, ezana kata boboto, c'est l'amour. Ezana kata kotoka mibeko. Ezana kata misala. Lolenge ya mama mwilu. Na sanza na oyo. Nyonso okokende na nkamba papa de lungana. Didini. Okokende papa mfuma mbanda. Mfuma mwilu. Didi. Papa mfuma mbanda zo eloko wana pa mama. Biso ndenge to fana kati na place on est préparé. Ya batu faut bazala na modèle wa. Donc ce que nous avons arrivé parce que on parle de boboto ici. Yango na olobela. Ce que nous avons boboto wana te toza à côté. Yo lié non kwa fandi za. Mais ya kulie za wana. Ozo préféré e fanda wana ozo c'est la popesa mona. Boboto ezate. Mama mwilo zaki ndengo na te, papa de lungana zaki ndengo na te. Biloko wana ekobenda réconciliation te. Parce que batu to salela jango te, ya mwana mundu onike. Ah ba papa bino te banzambe bazala ke bele 26 pour tozana boboto te. Parce que boboto c'est l'amour. Parce qu'on n'a pas l'amour, on n'a pas compris. To boye bianzambe zaki te. Ezalaki bama abansenyema ya papa mfumu mbanza azokotsa na kati na biso soto fandisa kyango to kwa kozala se séparer e kwa kozala te mbele tozo selela kana forme mususu uswatu makaombelese kendele mususu pourquoi papa malobaike ah to faut kota raccourci to ke dans na mokoto abi il faut to raccourci parce que on a position bien. Quand est-ce que tu peux appliquer solo? Parce qu'il y a un lobby, lokuta, kobuka lokuta, koboma, koyiba, pite. Bamakamu nyonso wana yango mtesali ke lelo lingombe zwa fisi. Lingombe zwa fisi, tozo la réconciliation. Po biso toke na réconciliation, biso il faut to comme capable. Yango yokaki papa lobby. Papa lobby ni. Alobi biso il faut to zwa hauteur wana. Il faut to koma na niveau wana. So to koma na niveau wana. Nzamba tala lobi ah siko boko me onki. Allez. Metangu papa zotala jusque là makambo ekoko sala ete emme mabiso na réconciliation biso tsoko ko appliquer ngote. Kuna tangu to kokendo kokuta na kuna biso to komi lokola bapaya. Bonana ko lakisa muninga. Parce que maloba pa Christophe alobaki bande ko babukani. Biso to kocha bango basima. Mais biso to kende yo mo za ko buka na lokolo 4 fois. Attends. Donc to ça censé batatana ba maman. To lakisa ezaleli. To talaba ndenge biso to fandi na kati na esika. To ça na kati na lingomba. Nous insistons parce que to ça kimbangiste batuni osote. Mais to ça ba kimbangiste les mis à part. De Gombe. Ndenge to ça auditoire ro isa ya Gombe. Bakimbangiste biso. Donc parti na biso ya auto simbi awo. Na parti ya simba bila ba place nyonso. Biso koto to simbo boto. To simbo deko. To simbo yambi. To simbi vérité. To simbi ko kangana. Position na biso to ko présenter pa ya Nzambe. Papa, na confinement auto sali. Na ta auto to sali wana biso bana na Gombe awa liboza na biso eza bomoko. Bondeko. Boyambi, solo, mibeko, dans la position de biso. Tant que voilà, résultat, il y a confinement. C'est-à-dire, réconciliation, tout ça, allez, parti, tout ça, les minutes, allez, tout ça, le système, il y a, battu, sur ma côte, la Bible, tout ça, le chapitre, papa, n'a pas rappelé, papa, mime. Oh, il y a, Isaïe chapitre 20. Bon, contre la banda, bon, fanda, kuna, ngana zana, les bandas, nazo, boma, nazo, sale, makamu. Bino kuna bo se concentrer. Après concentration ndenge tokenda na bakinzondi toke sala libala. Alors oyoki likamoko esali lokola esenga bo sola ona baninga balobaka soko so tambola yo moko tuna mutema na mais soko bozana baninga bo tuna
osala ni boko benda na kavenga boke à côté tango okende à côté balobaka yo muto wuti à côté na kuna obata maki momuke oye mais osala liloba te kuna na kisima okende kosala ni c'est-à-dire basali biso repli sikondenge tosali repli mais tango tokobima boye tozana to changer na eloko moko te pourquoi basali biso repli donc na ba sens wana oza zokobenga bana Israël. Alors Esaïa bango te Esaïa biso parce que on est confiné. Nous sommes censés d'être aboyés, il y a que changer ba tir na biso. Il y a que mekamuke ko changer fusil de Paul na ba façon ya kovanda na kibondi na biso. Il y a que façon ya kovanda na ba famille et surtout nous ça va mise à part. To bendani na kati na bisika c'est très important. Parce que aussi longtemps biso to kotika na ba position wana tozo pesa nzela na réconciliation. Or mokili ndenge za bona minute oyo nzambe azala kati ya ko frapper. Azo frapper pour nani? Alors bibeme mbisi banyama bandeke faut bazala toucher eza po bino bozala na passe. Pona botondisi mokili na mabe. Pona bizaleli na bino na sanjango. Biso to kokora za la reprocher na mokamona. La pas passer to tanga kili. Oyo ba ko sali ba ko yedi sankolo so basali ata tala kasi makambo sala mikolo bien bi botosite. Donc na kanisi phrase on a biso to ko se plan. Il faut photoper sa image. To benga maki on a été choisi pour un but. Dengue to za but ezali. Au cas contraire to ko lela. To ko mimo na pena ke la tala kaka. Lelo go ndima bato yo bazalaki talaka papa zinga wana nyoso ya nkamba bato bazalaki na papa ya lumana tututu bondima ki beleke bato na lelo bakotikala na mupanzi wana kuna lelo bazo finga ba papa e biso nde tozabo ezaka exemple muke bolimbisanga bondima yeke moko na kati na biso tozala ko zala na awa tozo kabula zel lelo faka ndoko na papa bilamba c'est parce que boye benzambe ezalaki te parce que même mon toazan doki, mon yibi, mon ton apité, ma caméra se reproche mais ah, biso nio sonne na za immaculé. On est tous faillibles. Biso nous sommes batamasoum. Mais appelle les joie qui biso, boya bovanda na mokoto, boya bovanda na gombe, boya bovanda na bisika wana. Tout ça, ndamba benga ki biso, et ça pour na to kangama na bakindoki te, mon yibi te na makambo wana te. Mais ba choisir biso parce que pour tout ça l'exhibition, tout ça makambo ndenge papa lobaki, oyo na ça na kate na mokilité. Il faut passer dans le bac de l'eau. Les 15 mars 1990. Papa a semblé la pona biso. Tout le tendé. Bah, tout le monde a biso. Nzela. Eh, boti kawana bana namba. Tant to fukami, papa tali. Est-ce que vous avez besoin papa n'a pas besoin de allez, tout le monde. Mais le bon de l'île, papa, oh, bah ça va na yo. Yo pour qui bango, m'point d'autres na bango eloko. Na me to mama na kati na mukilité. Kasi masanga ba mela ke lega ki bolo. Tango ya kitoko ye banda tango na passe. Vous voyez? Pour nini papa yebi biso papa savait que papa Daniel Ndengazana les ezabo ayekola kiboy mais tango abenda na kena lutende papa yebi sa biso même ba Pierre na ba Jean banani tout ça il y avait des sorciers na kati na bango mais ba ponama ki poete batele misabendeli encore ye biso peut tous appeler na ba comportement ni on so ezali appeler wa. Mais tant que biso bazo pesa biso makambo elobaki papa mfuma mbanza yango nde moi yo ko moto ya kindoki ya muyibi ya ikobo ya kozanga boboto tout ça ya égoïsme ya partialité donc c'est-à-dire comment on a que ngai fo mama bibi kaka mama anité c'est la partialité biloko wane loko ko moto wane ezali mateya mai oyo ko moto wane zo pela na kati mtema na biso mais ce qui te comprendre te l'exemple, les enseignements pour les autres. Et les lots, qu'on a quatre les na biso, a comme Yuda. Mais zèle ou la sakiao. Tout ça là, et ces exemples, les athées qu'on a, on a les mini à zomber les sumo moningatol. Les sumo moningatol, mais comme exemple. Parce que mon katimbi la quoi il a tombo, biso peut aussi malukama na soir. Pour tout que nous on était ensemble ici, mais aujourd'hui voilà. Parce qu'il n'a pas compris. Donc, bisone tout ça, tout ça l'attention. Bizaleli nyonso wana oyo biso tozala ngo masanga bololo papa yebi. Mais son problème est que tozala na boboto na kate bisika. Bonde ko bolingo, tozala impartial comme les papas. Les papas sont impartials. Okomona papa akobima mutu nyonso yaye.
Et là, on y a un peu difficulté, nous sommes à poser, à résoudre. Parce que si tu as préparé, ce qui va approcher, si tu as approché Bango, on est juste préparé pour tout ça. Parce que Kenya Mukileza Munene, biso to simbisa Bango. Et ça va entraînement, et ça va exercice, et ça juste pour la passe dans 4 Mukili. Et ça juste pour aimer ma réconciliation. Au cas contraire, biso to bloquer le système. Parce que nous sommes des impartials. Nous sommes Kingani, nous avons un problème, mais Makile a gagné tout en agate. Tous en agate, c'est comme on a gombe, nous avons gagné tout en agate. Mais aux autres, papa Boyo, on a beau se réconcilier. Oh, tout dans la concret. Donc, ma place, on a besoin de commis blocage. Carrément, de commis blocage. Donc, tout est un qui m'a camboua peuple d'Israël. Tout est un qui m'a camboua Moukili, les katou et tout. Les autres personnes, peut-être, parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nous devons nous soutenir avant de soutenir les autres. Donc, ce qui est dit que moi, je vais dire que je vais dire que je vais dire na kibondimi na biso na batir nyonso ndenge nini tokoko zalela na rai ya tata Nzambe parce que il faut te présenter image que toza bana Nzambe. Au cas contraire bakoboka biso tozali abango me bango na biso te omoni ezali sese moko toyebi toyoka yokango e mama na banzembo oyo mais c'est interpellatif, c'est-à-dire maman wana aboti mwana koki 5 ans na mobali ngai. Mais moi, je suis sorti. Mais c'est un qui, mais tout ça, c'est un malam te recourir, pas un ganga. Donc, il n'est pas un bateau, va faire ça comme un bota. Peut-être tout ça, comme on a monté à beaucoup sur ma bango, pour baser à moi. Maintenant, on va consulter mon tour au fait ça, mon moine. Avec si bango qui a besoin de bana bonne. Ah, biso besoin de besoin de la bana 5. Vous avez besoin de la bana 5. C'est quoi besoin, moi donc, c'est qu'il faut pas que la vie nos 4 bas. Et pas que la vie sur 4 bas. Ah, ok, ça va. Si koyo, allez. Na osenga na bino, lokola vous en avez besoin 4 bana. Bo pesa nga intaba. Bo pesa nga soso. Bo pesa nga mbwa. Et puis bo pesa nga ngulu. 4 bibwele bana boyela ngaba. Allez, bazui ba biloko eza facile. Ba memi yango pa yanga. Nganga tango pesa zu yango. Arabi bon. C'est quoi na osenga na bino? Botika mwana na bino. Comme ça, l'objet bon boya reçoit. Moi, on a besoin de la loi, là, pas de problème. Ce que vous êtes d'accord, parce que il faut na salama bon de l'ina moi. Papa, yo moni ndengeni. A tout tika kaka mwana, tout on a besoin de mwana. Batiki mwana, lobi na tongo tango ba ye tongo tongo. Papa, biso to ye kasi pona otika ligosa la ndengeni na bi. Pas de problème, boko ndenge kuna bo. Bakota na kati kuna bana bakomi 5. Banyama wana bazali soute. Ikasi siko, abikasi bozaki na besoin bana bango yeko. Ko na boyete, kai na boye kaka. Kasi bana ngo, bango nyonso identique. Ndenge bazaki bango 5. Bango nyonso 5 bilongi ndenge moko, makambo nyonso tu na batre ndenge moko. Ah. Maman na bana tout ça ndenge. Kasi toujours bana tout kina bango. Bake na bana nyonso ya basi. Bango nyonso bake na bango 5. Ndenge moko. Bana wana bakoli bakomba jeune fille mibali bakomi kotala bango suka nango lokolo basaleki kitoko mukonzi moko na Brazzaville azana beso kusukubala aye abali mwana na bango mukonzi moko pe na Angola azana posa kubala abali mwana na bango mukonzi awa na Kongo pe azana posa kubala abali mwana na bango kuna na Cameroon pe azana posa kubala abali mwana na bango ote mukonzi moko supe na Maroc bana na bango babali bakonzi bango nyonso. Siko bana babali tokusala ndenge nini awa banda bana ngope ndenge bakoleli bakokaka ko definite mwana na bango azali nani penda opena azalaki mwana bayebite tokusala ndenge nini bon basi tosizwa kibana tosala ndenge nini no mukolo ezali nzamba ko lakisa biso kaka mwana na biso penda oyo wana penda ya biso moko poto moni mwana mobali oyo banyama ona to memelaki ye ondira sala ki onkali kamu na kata bana biso. Nde une année après bamona qu'il faut basala tour et sika bana babale laki tango basali tour place bana babale li balobi to lokola awa tozana Congo to kusukisa na Congo
to bandela na braza bakomi na braza bakutani na mukonzi ah mama boye papa atala kaka mwana soka moni mama na ye na tata papa amoni bokilo na ye se munenge sala oye bon mama eko bima ale bon esiko kasi ndenge nini ya bovani na libala ah vraiment to vani na biso bien vraiment papa bovani bien maman vraiment mwana boboko la penza merci mingi na bolingo bolafisi ki mwana bino makambo nyonso eza nango bien kasi likambo moko kaka ezoko déranger likambo nini alobi likambo tomona kawa ya mabe wana mobali bitazoloba likambo na ngai esala nganga pasi talaka ngana sa mokonzi tokofanda na mesa tundulia isili tout ça mais soki kaka balongoli basa nyo ezala bamikuwa po bakende nango kobwaka kuna ndenge ezalaka na poubelle mwasi nanga fa kita na mesa fa kende tina fulu batala ni balobi wana mbwa bayoki rapport esili asava likambo te tokei kokanisa tokoyeba ndenge nini tokopesela ye yana likambo te papa likambo wana nde bokeli nango lobi balobi sava toyebi ke awa na Brazzaville mbwa wana tokende Angola bake na Angola tango bakomi na Angola comme l'habitude na lera kutuna siko rapport ndenge nini bovandeli awa awa en tout cas tovandi bien tovandi peut-être très bien mais loko moko ya pasi boko fana na bino bien na moi butu pe normal mais soto komi ka 3h poto mona 4h du matin moi ça ko banda makelele awa na yebisi yo na soni papa ya moi ete makelele wana soso ayebika na Angola soso azakuna balongwe ali bake kuna na Cameroon walikambu nini kotoyo ndenge tosito vani ina mwina ne mobimba tsabi en tout cas wa makambu bien kasi eloko pasi moko tozana ngo awa moi c'est ce qui to lié to kovana na biso bien ndenge zalaka batu fe bavandi botala mais muke yo mona abet biloko nyonso zabi na stoma abandi susu kolia yango esala kanga nke le soni na miso batu tout ça bavandi balo bien wana batala ngombo wana ntaba bake kuna na mboka mususu bake koyoka rapport awa ndenge nini mais likambo ndayeba kate makambo nyonso eza bien papa mais mwasi nanga akobanda ku putu na biloko nyonso lokola muntu azotimula na bakopanza bilamba kobima libanda kopanza na donc comportement wana nazokoyeba kutende na kotilisila ça va tokoya tokopesa bino ba réponse na rapport au pesi biso bango balobi wana ngulu ndetango bazoni na Congo bakei basololi balobi en tout cas immaculé impeccable awa vraiment oyo mwana likambo ezali teke na sana rapport na kopesa bino mwana ote donc ndenga za wana bobokola ki ependa solo ezaleli oyo bino bozo bopesa ki na kanisa ezaleli wana ezabe kasi biso tozaka na makambo te bato boboto bokoyoka eloko moko likambo te bakompani ke mwana na biso yeyo awazana Kongo awa eza ba proverbe eza ba masese kolo so teilaki nango papa bateila kabiso ango ba mwana mutu bateya nini na masese moni tozokola awa tozobokwa mawa biso nyonso awa kasi mwana ya papa kisolokele papa da lunga na papa da ngenda mama mwilu libote santo akoyebana na bizale po bizale ya papa baza impartial les papas ne sont pas partials mutu nyonso ya ye ya kolia ya bango nyonso ya komela ya biso nyonso likambo kokota yango kosalisa boboto oyete ya miawa omoni kasi oyo ya yete exemple to moni yango déjà to betele lisumo muninga tolo te mais est-ce que ezaleli wana oyo lelo biso foto lelela ezaleli ya mwana papa alors mwana mutu bakotia kana masisi soki biso tozala posa réconciliation ya solo tozolela papa réconciliation na biso nanu po papa bazotala tour ya mwana ezosalama nani ya ye te awa eza place où toujours ba identité changement de l'identité yo zaki na boboto te okabaka te opimelaka bato biloko kobuka lukuta kolongola bazemi
kokabula batu, kosopa makila, kopumbwa na butu, bizaleli nyonso wana. Ay, nzamba bendi yo yaka na kombe. Nde awa to yako lakisela ba mikali bizaleli ndengwa. Nzamba lobele, ngai na lingna longolo ni bizaleli wana okoma mutu mususu. C'est ça le changement de l'identité. Bizaleli wana nyonso kolongwa. À partir yo komi mutu asika, okomi extraordinaire. Ah voilà, mokili ko so kimia pona yo. Ah ok, batu nyonso siko luko to réconciliation. Et puis ça me linzela. Pour de se lever. Pour se lever, il faut to mi bosana. To mi bosana. Ngana linga ngam to pesa ngaba réponse ndenge wana te. Anga so lobi na ndenge wana na kosilika. J'aimerais là se retirer. Na kosala susu na yete. Tout ça babiloko nyonso wana soki toza ko appliquer yango, toza bana na bango te. Tango toko longwa kakawa, toko babali biso toke koto musika, toke ndoko sala ndenge izaleli sala mikuna. Toko lakisa identité na biso. Ndeko moko zo sanga lobi papa martyr la lobi likambo. Est-ce que biso de lingi pe lobi tous l'exemple wana? Les exemples des uns ce sont des enseignements pour les autres. Nous insistons, tozo bete la lisuma muninga tolote, mais mukati mbilo akoi na tongo, biso batoko matana pourquoi tout se préparer. Parce que identité na biso eza déjà changé. C'est-à-dire, il faut to yambula auto nous se fait examiner. Wana tozu identité asika. To se lever to comme extraordinaire. To permettre nous se boucher, to déboucher donc déboulonnement oyo ezolo bama wana biso de mutu na ba clé wana ko déboulonner. Soki to comme extraordinaire. Soki to yamboli bizaleri oyo. Au cas contraire, to s'identifier. Au cas contraire, to s'identifier. Au moment où nzengenge lo bakalango Bible, okobenga ngana kondima. Mais soko landinga okozwanga ite. Banata mwana to koyemba nzembo ama. Otali donc peut-être yangwana eko za lokola bagage na kata mitema na biso poto yeba lolenge nini to kofandela na bisika oyo sans intermédiaire. Bisika oyo to fandi na nzambe. Bisika oyo ezali na kitala spirituel. Nyonso biso tozo les a filmé. Tout ce que les a enregistré. C'est ce que papa nous avait dit à l'Otengeli. C'est comme Gombe Moko Tonkamba. Nyonso tozo sala awa batatero maman. Ils a filmé, enregistré. Yango wana nde muteko soki vraiment to sala li makambo ezolo bama awa. Oyo ba yebisa kabiso. Tozo identité moko. Tozo la extraordinaire to kokana na mutu te. Mais au cas contraire to ko s'identifier. Donc ngulu, wana ntaba, wana mbwa, toko mona papa te. Banda awa na setina likolo ndenge lobana. Tosili sendenge wana komota tamon pour mon santo. Amen. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire des siècles et des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.